Ya message ya pasteur Denis Lessie le 18 décembre. Osala nini? Pasteur Denis Lessie apesaki message na bino bamusicien. Te, zwa ye na plateau na yo, tuna ye makambo na ye oyo alobaki, amieux placé korépondre. Mais yo mpoza musicien. Non, nga na musicien, genre ya bamusicien oyo aolobela te. Oh, bosiliki nini? Non, nga alinga babêtise nde te, comprendre? C'est-à-dire, soki mutu azodéliré, adéliré na ndenge na ye. Moi, je suis pas là pour parler de Denis Lessie. Denis Lessie a mutu ndeti nga Adama Abadi, nga mpo nalia Abadi te. Alavaka nde nga nalavaka. Et puis aza wawa, soki aolanda émission oyo, aocomprendre nani aoloba. Aza wawa, nga na wawa, donc ye akooleka te aloba likambo moko boye. Donc tu n'avais pas aimé le message ya? Non, nayebi na ngango te yango. Mais oyebi te ndenge osiliki makasi bo? Te, non, façon bando oloba na nga déjà, naomona ndenge likambo oyo eza. Oh. J'ai pas besoin de ça. Je n'ai même pas encore fini, non, je n'ai pas non, encore non, fini. J'ai pas besoin de ça. Bato baolanda, je m'excuse so omoni mosusu humeur échangé. C'est-à-dire, nga bagenre makambo oyo, j'ai pas besoin de ça. Tu sais, Dada, 20 ans en arrière, j'ai sali mon nom hein, à la presse congolaise, partout, partout, parce que j'ai défendu quelqu'un où nasalaki pas na ye. J'ai sali ma personnalité. Tu vois, alors maintenant je dis que Jordan Koussa d'hier n'est pas Jordan Koussa d'aujourd'hui. Donc là, je veux que parler de moi, mes œuvres, un point, un trait. Bienvenue sur Dada International Télévision, très cher internaute. Nalinga bino mingi, bino nyonso bolingaka biso. Bao botala biso partout dans le monde entier. Donc le devoir nous appelle, l'actualité nous exige. Ya kozala lelo na artiste, musicien, Jordan Koussa. C'est avec lui qu'on aura le temps de décortiquer cette émission. Merci Alpha Miezu en direct de Bordeaux, Père Double, mon sponsor privé et personnel. Alpha Miezu, Babi lettre Yambo. Merci à toi, merci aussi à Wani Evelyne, la grande dame de Belgique, full option. Ma sponsor aussi privé, je te salue. Pourquoi pas à Roberto Mbunga, na Nantes kuna, donc na France. Merci pour le soutien na bino nyonso. Bato nyonso bota biso na Dada International Télévision, basabona na te, opportunité yango oyo bosabonner. Merci à Beka derrière la caméra pour les images. Sans plus tarder, je dis déjà un bonjour et puis bonne année à mon invité. Bonjour Star. Bonjour Dada. Boni? Oui, ça va. Ozala monene, oyaka monene. Wana eza introduction émission ou bien? Te, natunika émission ebandi déjà. Émission mpe batuna motu so oye monene. Namoni ozwi poids. Bon, donc eza nango normal na émission. Déjà nyonso oloba yango wana. Ok. Santé, ça va? Olobi deyaki nazwi poids, seke santé, ça va. Boni kino, tuva ndeni baabsence ebele? Ouais, kin, ça va, ça va par rapport à ce que les gens disent, mais ça va. Par rapport à ce que les gens disent? Non, mais tu sais, ntango oza libanda, toyokaka na oyo tokoki koyoka te. Yango moni des fois esala mpe ke moto abanga ya Kinshasa et tout. Mais moi, je pense, nga amoni kini, ça va. Namoni bando ofungolela bino boyongo basaut nini? Basaut mouton. Basaut mouton déjà bakomofungola ndambo ndambo. Moi, embouteillage ekomo diminuer. Arrivé na nga nde namakaki sérieux par rapport à avant, ke oye mpenza bagage eleki, ozeli bagage na ozwi sans problème, epo pusani moke, bacheke lisusu, bavérifie tout ça là. Franchement, j'ai aimé. Ok, bonne année, bonne année, bonne année l'équipe bien. Pareillement. Merci beaucoup. Nous sommes avec l'artiste Jean Koussa, avec lui. Quand on a deux émissions, hein, Alpha Music, donc merci beaucoup. Tout solo là, de tout sauf rien sur ce qui concerne la musique. Parce que artiste et musicien, on va parler de la musique. Bonne musique, bonne musala, tout le monde qui, opola jamais. Non, déjà. Nga te. Apola jamais. Apola jamais. Voilà. Nani on apola jamais? Ça dépend. Oh. Ça dépend, eza ndeti. Donc opola jamais te, c'est pas toi oyo opola. Donc moto eza na ndeti yo ozoloba nga apola jamais. Nazoloba eza ndeti na anglais. Ata boza 10 000, baloba kaka "love you". Voilà. Mais na français, Ouais, je vous aime, je t'aime et tout. Ok. Ce qu'on a lobi apola jamais. Ah, sikoyo ndenge ya lingala. Ah non. Ça rien à voir na makambo na loba. Mais c'est juste pour nous expliquer. Maintenant, ils ont dépendre na mutu ndenge nini azwela yango. J'espère que même yo ndenge oza wana, olinga opola te. Ezala nga o Pagi Kusa o José Pilipi Pilipili o Bagode Kimani, moto alingaka kopola te. O Wili Likalika Muscador, moto alingaka kopola te. E nalingaki nalobake naza molongi. Tonga topotana moke na bandeko na biso ya l'autre côté oyo bamonaka bango baa basantu, biso toya basantu te. Nge ekoma o me ndeni ya kokoloba baza molongi, tout ça, tout ça. Mais nga, comme nayebi ke na marchaka na Nzambe, nazalaka na Jésus Christ na molongi. Du coup, namonaki ke faut naloba apola jamais, parce que moto alingaka kopola te. Même yo lelo, soki mwana na yo azosala sport moko quelconque et tout, je pense pas que soye na yo ekozala na compétition babeta ye. Donc apola jamais eyezwa motu tu. Eloko esalanga bien, soki olobi apola jamais, misusu jaja topola, topola jamais. J'ai compris que eza juste expression oyo ekosala bana kini bien, bato babundaka. Son inspiration eutaki wapi ya kopesa? Kino de naissance, nga na kinois. C'est vrai que un peu longtemps libanda, mais na kinois, né à Bandalungwa, c'est-à-dire. Bandalungwa makambo. Nayebi ndenge nini GP banda kokende. Nayebaki so natya pola jamais. Aussitôt naotya yango, aussitôt j'ai senti que polémique ezala autour ya kombo. Et moi, je pense que ezalaki nango idée moko bien kotya pola jamais. Batitre ezala nango ebele ti nga atya pola jamais et j'ai vite compris que bato basepeli nango. Apola jamais eza album ou eza single? Apola jamais eza album, Album. ya 7 titres. Ya sept titres. Ouais. Après oyo tozotala sikoyo eza single moko? Non. Sikoyo, générique moko. Voilà, c'est-à-dire ezali moko ya makambo eza na kati ya Apola jamais. Donc lokola générique, kombo nango eza Apola jamais, yango tobandi clip na Apola jamais. Mais eza album mobimba. Ndenge je ekoma okende, je pense je serai obligé ya kobwakaka moko moko moko, mais na suka na kosala quand même coffret, malgré basomba lisusu baCD te. Mais je vais faire na kosala quand même coffret et signifier que eza deuxième album na ngai, voilà. Ok, deuxième album Apola jamais, tomoni générique eza tellement bien. Et puis nalandi bacommentaire ya bato na côté na YouTube na yo, nalandi bacommentaire ya bato, bato baapprécie mingi, mais badéclare mwa mabanga elekaki mwa trop. Je ne sais pas soki omona message wana. Mwa mabanga elekaki trop esi moyen toyoka mpenza bacri ya animateur eza te. Non, là bato balandi baza vraiment parfaitement na raison. Eza excuse te oyo nazosenga. Eza juste compréhension, hein? Ezala compréhension, parce que nde na lancé bato wana, c'est pas que nazwi bambongo, non. Mpo na nga ezalaki eloko moko, ça faisait longtemps nazalaki te. Faut nakanisa bayebanga, ezala bayebanga te, base retrouver na ndenge na biso ya Congo. Mais déjà, pour ton information, le 21 janvier, clip wana kaka eyebanda oleka na Trace Africa. Le 21 janvier. Maintenant nasali juste mayele ya kosala que minutage, hein, oyo ekoleka na Trace Na Africa, Trace Africa, voilà. Ça n'a rien à voir na minutage ezoleka mpa na biso. Donc kuna lokola nake na 4 minutes na ndambu, napesi yango sikoyo kombo Affaire de Love, mais eza kaka pola jamais. Mais napesi yango sikoyo Ochange kombo kaka Affaire titre de Love. mosusu, voilà. Et na version wana eza ta na libanga moko te. Peut-être naza moto ya liboso ya innove yango ou déjà bato basala yango, nga nayebi te. Mais nakaboli g de sorte que mpo na biso baye tolingaka mabanga, tose retrouve na mabanga, bien que ça dérange ndenge yo oyebisi nga. Je suis d'accord avec toi, nakonie te, nabwakaki mabanga ebele, ça c'est vrai. Mais nayebaki wana eza mpona biso bato ya mabanga. Alors mpona niveau international nde nasalaki version wana ya 4 minutes oyo eza kaka animation. Nga kutu bokoyoka nga te na mwa place moko kaka moke nayembaki boye. Donc du début à la fin libanga eza te, eloko moko te. Donc je pense bato bakocomprendre pourquoi nasalaki différence wana. Ok, merci beaucoup. Namoni obini makasi, obini vraiment makasi, donc oza kaka na. Na kobina ole nde bato mosusu tomonaka soki afandi mwa temps ebele, après azwi kilo, mais obini makasi. Et puis bafanatique na yo baapprécier vraiment que obini vraiment makasi. Na poto bande kotravailler ma musique depuis okenda poto, ozosala esu musique moko kuna obie tofandaki jusqu'à ce que tu t'es décidé yoyo osala Apola Jamais? Mais déjà baloba poto cimetière ya musicien. Mais non, bamusicien baza ebele, bazo évoluer kuna. Basepeli ke nabini bien, je bénis l'Éternel. C'est-à-dire, moi, mon problème, c'était même pas ya kobina bien. Au fait, problème na ngai ezalaki plus ya kolakisa na bandeko na biso bazala na Kinshasa ke poto eza cimetière ya bamusicien te. Générique na nga, du début à la fin, nasali yango na poto. Déjà moto asali animation aza même pas atalako, c'est un guitariste. Vraiment. Programmateur, tu comprends? C'est-à-dire, j'ai pas voulu à ce que nasala appel na animateur moko songolo ya grand nom pour que elobi ezalaki bo wana esimbi parce que Kingandi azalaki. On a préféraki bato ya nsima bakonta mpenza mingi te, mais ce sont des grands guitaristes oyo babeti nanga. Mais nabeta mingi sete côté ya animation mpo bato bacomprendre te babimeli wapi aa na animateur te. Comprendre, ezalaki juste mpona kolakisa ke poto ezala cimetière ya bamusicien te. Poto eza mboka ndeti Kinshasa. Même na Kinshasa awa eya na bamusicien mosusu baofonctionne te, misusu baofonctionne. Poto mpe pareil, il y a des musiciens oyo baza focus na makambo mosusu oyo baomona ke rendement nango eza bien. Natya nanu pause na ndule, nasala nanu makambo wana mpo ezosala nga mwa bien. Omoni siko babiso toa baguerrier, babiso toa babato oyo ndule eza tellement na makila et que nakotika musique te, nasala likambo mosusu. Po naza kaka nduliste, nasalaka kaka ndule. Moni, donc na banda obeta bandule na mikili, tobanda obeta na bamboshi Lipasa, bachamberton, bajunior Ambrui oyo, na banda obeta na basam Chintu, na banda kobeta na bale petit solo, bamas bas, baduste maestro, baselebas. Na banda beta vraiment bato ebele, tobeti beti beti miziki kuna. Déjà nga kutu nde na bini wana namonake na makambo ebele il faut nabongisa. Na bini vraiment comme il fallait te. Donc je pense que parce que naza na deux générique na kati ya album wana. Générique moko mpe ezali kuna, titre nango eza Jordan Kusa is back. Donc yango mpe oya koclôturer mosala oyo nasali. Mais mingimingi nazoyebisa bato, bolanda nanu, botya plus matoi na mabanga te, bato baosepela nango te. Boyoka qualité ya son, musique et tout, et vous allez comprendre que na bossé vraiment dur, na bossé vraiment dur. J'ai pris mon temps ya kovanda, c'était pas seulement dormir, manger, dormir, non. Ça dit que j'ai bossé en même temps musique, hein. Là on parle de la musique. J'ai bossé en même temps, je cherchais qu'est-ce que je peux ramener la musique na biso, nakoya na mo eloko nini. Moni, mpo nyonso ezalaka eloko ya sika eza te. C'est ça. Moni, yango mopanzi na nga naye na atalako, azala na ye atalako te. Eza kaka mpe mwa innovation, c'est vrai que biso bakongolais toboyaka kaka, mais nabwakisi animateur te. C'est-à-dire, il faut que tu sois sûr de toi pour koka kosala eloko ya bongo, parce que eza risque mo nazwaki. Mais lelo animateur yango, lelo nakobenga animateur, mais lelo akomi fier na ye parce que ekomi so asoyi na bato: ah, ozoka générique Apola Jamais. Ngambo nabwaka ti baoboya. Ah, fanda yo oboka ngo ndeni. Pourquoi il fallait mpe nabenga animateur, en fait nabenga guitariste wana comme le Tibas, hein, charismatique, parce que nasalaki ya boa animateur, nayebaki ke baotyanga mpo me bakimaki. À la fin, je me suis dit: bon, ok, ya yo kosala ngo. Et deuxième générique na nga, nabwakisi kutu moto abetaka mbunda, bato mpe bayebi, abeta pa Jimi Mpiana, Jimi Mbonda ya nkemo, nabetisi ye, abwakeli ngai so animation. Yo mosuku omoni epesi nde nini par rapport ya ndenge bameloma nyonso, bafanatique ya musique, ya la bonne musique, barecevoir yango générique no ndenge nini? Bon, personnellement, nga naza acteur, tu vois. Si je commence à juger mes œuvres, nakolobaka bien, bien, bien. Mais moi je dirais topesa temps na temps et totala feedback, totala ndenge nini peuple congolais ou public en général bakoréagir par rapport nango. Eza donc promotion ebandi kaka. Moni ti bafete. Il n'y avait pas vraiment grand chose, des grandes choses du genre que makambo ya danger, bato bazalaki na couvre-feu et tout. Et tokoka tozomeka toujours kosala promotion. Moi je pense lobi, po objectif na ngai eza nazongela place nazalaka nango, mais naya likolo nango, parce que avant nabandaki koœuvrer pa moto. Et maintenant eza nga liboso, motu te nsima, motu te. C'est ça. Nzambe na ngai. Donc naza plus na besoin, parce que il y a de la place pour tout le monde, hein, Si. Na ndenge ya kikini tosolola yango trop na welilika eleka Muscador. Il y a de la place pour tout le monde, sauf que il y a des gens oyo baolinga baninga baœuvrer te, baévoluer te. Wana na musique? Na musique. Ah bon? Bato moko baza plus na besoin eza mwa cercle moko ezalaka bango, c'est-à-dire so batangi Kingandi, batanga Kingandi, Kingandi Oh. basuki wana. Ya solo. Alors que nga na sikoyo mabele ya nkolo, moto oyo basala ye na mabele te, fa dusola ngai. Ok, comme basala biso tu na mabele, nazo représente mabele oyo toniataka. Je pense que nanga na place na ngai yango moni veni na nga awa ezalaki uniquement nasala baclip. C'est vrai que nasala baclip nyonso te, mais nasala quelques clips awa, nazongi, nasali mpe mosusu kuna, naye kocontinue awa. Namoni mwa clip moko ya yo na Junior Wendo. Ouais. Wana bosali featuring na compte kaka pour jamais obe te na ndenge? Tosali featuring ya nzembo ya Junior Wendo. Ah, donc eza nzembo ya Junior Wendo. C'est-à-dire que abandaki koluka nani akopesa ye couleur oyo azalaki nango besoin par rapport ya thème na style ya nzembo na ye. Et il a parcouru quand même, hein. Après aye obenganga: ndeko, okoki koya oyoka nano eloko oyo. Nga kuna yebisaki te nanga na besoin oyoka yango te. Soki oponi nga, peut-être parce que oyebi ke na okoki kosala yango, alors yo opesaka date kale, tokutana, tosala mosala. Titre nango eza Générateur. Merci encore une fois Junior Wendo. Tosi tobandi kocliper déjà. Oui, namoni. Donc d'ici peu de temps bomona yango. Vraiment, c'est du bon, suka na boulot. Je pouvais pas imaginer que Junior akozala na mayele ya barumba ya bongo. Donc rumba wana eza tellement bien, Générateur oyo mpe nazoprofite nayebisa bino bato balingaka la bonne musique, bokota vraiment, parce que sikoyo eza dia na baplateforme. Bokende boyoka ere, bomona video, bocomprendre comment tobose. Ok, merci beaucoup. Toujours continuer toujours. Je suis avec un musicien. Donc, ce tour là, musicien, il faut musicien. S'il y a moyen, koyembela biso ta moi partie. Siko musicien oza na esiko bayembisa ye nde te mabeka sikoyo yango. Siko musicien basalaki nini? Te, musicien oyo oza na ye, ye bayembisa ye pambapamba te. Ah, mais eza pamba pamba te, on fait quand même l'émission. Si, non, et parce que eza référence, eza oyo eza mosala na bato bayebeli yo. Nalobaki na oyemba te mikolo. Oh. Osalaka baémission na oyemba te. Donc eza na mikolo. Parce que mpo nde eza na tosola Pola Jamais te. Na Pola Jamais nga nasali presque rien, donc soki tozonga na nsima. Non, nsima ezala kala. Comme kala sikoyo bato ezala lekwa référence. Mo ndeti Générateur ya Fula ezobima, voilà, wana soki ezala soki lisolo moko eye na oniata mwa plan, parce que rumba moko boye ezobeta. Kosa tokende malembe, star. En tout cas tokende bien. Tokende bien, ngai na ningi mpe tokende bien. Nasepeli parce que ozotikela invité temps eloba. Vraiment, merci beaucoup. Ah, c'est un mot bien, hein, gentil et tout, voilà quoi. Je suis avec l'artiste, donc c'est toujours comme ça. Moi, tozonga nsima avec toi eza impossible. Ozonga nsima te, oyo eza place toyebela o. Kozonga nsima, toi tu penses que ndenge oza wana bakolongola o mwa 4 ans, ozonga nsima? Te, wana eza nde mosusu na ndenge ya mosala, na ndenge ya mosala. Mingi mingi faut tolobela Jordan Kusa, mabela. Oyo bato bayeba, oyo bato basepela. Voilà nde na fani. Yango nga sikoyo nalingi no nakikala wana. Bato baotala baocomprendre o elombango ye wana. Mais sikoyo so ayembeli biso mwelo mo boye, ndosa biso référence esa esu bien makasi. Soki naoyemba te mikolo te, ocomprendre te. Olemba bafanatique na yo. Non, bafanatique bayebi ke ah, wana c'est Jordan Kusa, ye azalaka bongo. Côté bavandi babi ye azalaka bongo, tolingaki mpo azalaka hypocrite te. Osambisa biso bongo. C'est-à-dire naotika na bato boye baoyo bakoloba faux chanteur, yango aza kokoyemba te na bémission. Baoyo bakoloba baloba nango, bakoloba après bakocomprendre nini oyo ezoya. Je fais ça exprès. Ok. Parlons d'abord de la cinquième génération. Musique, ça va? Omoni bandeko na misusu, bamusicien mosusu oyo bozalaka na bango na passé, bamisusu bazo évolue sikoyo, baza mpe baprésident ya bagroupe na bango, cinquième génération. Trouve yango ndenge nini? Ouais, ça va, ça va, ça va. Bafleur okobwakela nani? Baza ebele. Bafleur Bebe Chanda azalaka kaka. Azali. Azali Bebe Chanda. Déjà ye nabwakeli ye bafleur. Obwakela bafleur moto oyebi kutu te soki aza to azalaka te. Ifo bokela bafleur na moto oyebi azali awa. Bandi ya Bebe Chanda, Beka Kilombo, ozomona place babandi na biso. Et puis nabwaki bafleur na artiste congolais tout oyo baosala misala bien et puis babonane na bango nyonso, parce que na musique na biso ya Congo, tokoki ko, comment dirais-je, tokoki kobomba na nsima ya maloba te to nsima ya likambo moko boye. Bamusicien congolais baa na batalent impossible. C'est ça. Donc nulle part au monde okuta batalent oyo eza na Congo. Déjà na bajeune frère, na les gens de mon âge, na bavieux na biso, namonaka concours ya makasi et concurrence loyale ya makasi. Ce que j'ai beaucoup aimé eza que lobi ndenge musique ezalaki, il faut finga un tel po ozwa nzela moko quelconque, mais lelo j'ai compris que wana besoin ofinga motu te, salaka mosala na bien. Ata osali mosala bien, bato na bato bakomaka bajournaliste na bango, bana baporte parole na bango oyo bafingana na kati ya musique. Bon, ngai nayebi te, ngai awumeli. Yo na ozwi journaliste no te? Non, ngai omoi ndenge oye boye. Te, moi porte parole moko ando finga mpo nga afinga te. Non, omoi ndenge oye boye, biso ngai na toyebana kala, ça fait des années. Lelo oyambi ngai na plateau na o, mais ngai soki oyambi ya Junior Wendo to oyambi Sam Chintu, ngai nakokanki nio te. Nga kutu esala nga bien mpe na oyoka Sam ndenge asololi Junior, seke mbala nsima ya yo ozwa nga, nayebi so ndenge osolola. Donc nga nakoki kopekisa yo jamais kosala émission na musicien moko ya. Mais idéologie na quand même oyebi yango nde ekomi na bino bamusicien. Côté oyo nazalaka ti tozolinga tozonga nsima. Bon, so tozonga kuna, ezalaka peut-être mpo nasala yo plaisir. Ngai lingi osalanga mpena plaisir, voilà. Nayebi ke même côté kuna mpe. Oyembaka te? Ezalaki te, naoyembaka, koyemba nde naoyemba te. Soki koyemba kute wana kutotikala biso kaka na kilelo. Ezali deya na bajournaliste oyo bayaka déjà, bazwaka salaire na bango mpa kolo orchestre oyo. Atosalaki mission moko boye na ye ochrétien, kolo mouvement baobenge déjà akingani kuta sololi boye, soit ayebisi bango eleka te, soit boye, ozo comprendre. Soki ezi continue ti lelo, eza nango eloko okamwa te. Mais sauf que bozala nde sikoyo mayele, bocomprendre que biso mosala. Oza journaliste mpona mutu nyonso, parce que mutu wana oyo lelo yo odindami, okomona kaka ke ye nde lobi mpe akokokita bato oyo négligeaki. Bazwi mpe actualité yo raté. Actualité, mais bazopesa exclusivité te, tu vois, ça va te faire mal, hein? Donc moi je pense boluka bo entretenir barelation bien na baartiste nyonso, bien kokozala na motu yo olingaka mpenza ke o moto na nga, mais e empêche yo te oyamba mpe bato mosusu. Epanzage soki okumisa ye te, libre ya okumisa ye, mais kotia nde artiste mosusu mal à l'aise te na plateau na yo par rapport ya artiste moko. Nga nayebi bambala mai mosusu na mikili bomoi boseka bien, mais une fois na kini akoki kobenga ota mpe so bonjour, parce que azobanga leader na ye akoyina ye, c'est-à-dire akobenga même mpo oleka mission na ye, parce que azomona kaka ke mais leader wana, mais entre temps yo oza masa na ye, leader wana koza mpe peti na ye, ata yo na ye mpe bolia babadi, bosala makambo ebele ebele, mais na ndenge ya Kinshasa bo azomona ke ah, soka nayambi ye nde nga nde tokobebana. Bato ya bongo seki ata omoni nga na nzela, kopesanga mbote te, tu vois, okoya na hypocrisie te ya kopianga mbote pendant que ozwa bainstruction quelque part. Il faut être vrai. J'ai toujours été vrai, nazalaka vrai. Ndenge ozomona nga nde omoni nde nazalaka na yo, nakopesa toujours espace ya koyeba nini eleka chez bavoisin, ekopermettre nga mpe nayebela par rapport ya actualité. Mais so nalingi oleka kaka Jordan Kusa, Jordan Kusa, yo ozomona yango bien peut-être parce que naosimbo mwa moke, tosala tosala, mais lobi naozala Jordan Kusa oyo naza te, ekóma na motu moko akobima wana boye, osanti mpenza ke dégâts, mais arancunier yo kaka mpo yo banda kobude bango mpona Jordan Kusa. Donc nakoconseiller en général bajournaliste, so bozala baparti pris, c'est normal, mais bolakisa yango na public te, bolakisa yango na bafan te. Ke yo ozaka spécialement ya motu boye te. Et puis journaliste, bakotinda yo te na nduliste oleka kofingaka bato. Se boyebi déontologie journalistique te. C'est-à-dire motu ayebi mpena déontologie ya mosala na ye, akoleka te abanda ofinga artiste moko kingani likolo ya artiste moko. Ye kuti fo azala nde balobaka soki nani yango wana au milieu du village. Omoni, projet ezala bien. Je pense que tout se comprendre côté wana. Ok, j'espère que le message est passé. Jordan Kusa, générique na oyo apula jamais bima, date nini? Le 18. Le 18? Ouais. Ah bon, c'était le 18 décembre? Ouais. Oh, donc ezalaki nde na Non, tu sais, c'est après que je me suis rendu compte que Héritier atiaki le 18, bato mosusu batiaki ba le 18. Bato presque, hein? Mais moi personnellement, j'ai même pas fait allusion à ça. Ah bon? Ouais, moi c'était que ye nasali mosala na ye, osala clip, nayeba te ke ezwanga combien de temps po batalone basala makambo tout montage tout, je savais pas. Mais na calcul que il faut natia yango telle date par rapport, non, nga nanga kuna te. Mais comme j'aime brisquer et coïncider que moment ngo bayebisi nga: non, c'est bon, bord vide ta, totala ngo nano, totali na bien. Ah non, ça va, ekoleka nango. Eza date nini? Oh non, jour yango eza le 18, ngabe premier te obimisa yango. Oh, mais yo yebi te ke eza boye boye boye. Nga nayebisi, omoni bango bango, nga na otya te mpona de toute façon, hein, le 18 eyaka date. Je pense que jour yango mpe mapata na mabele tutana. Et tout en a été ok, yango la. Ezalaki kaka date, nga na choisissaki yango te, ezalaki coïncidence. Album ebimaki le 18. Dieu merci ke parmi baalbum oyo eza na marché pour le moment, parmi bagénérique, naza mieux côté. C'est déjà bon pour moi. Omoni kaka eloko moko okalkulaki te, obwaki, ekutani mpe na babiloko mpe ya makasi, mais na bitumba bato comprendre ke babilo ya makasi ebimaki. Mais attends, toi tu penses que motu ndeti Héritier Wata akosala eloko moko mpona plaisir mpo abimisi? À part Héritier, bamisi. Motu ndeti Ferre akobimisa eloko moko mpona plaisir, abimisi? Non. Ndeti suna yani babimisaki edi suna ezali bato. Non, mais yo il faut yebisanga bato babimisaki. Voilà, motu ndeti Fally akobimisa Miel de Son. Bon moko mpona bongo, motu ndeti Miel de Son akobwaka eloko moko mpona esenga obwaka? Non, moi je pense que motu tu na kwe na ye azalaki sur na eloko atiaki. Alors tobunda nde tobunda sans polémique. On verra, on verra. Bino mpe otiki parti pris, bosala baanalyse ya vrai. Et biso na à la fin tokotala côté eza ndenge nini. Mais entre nous, je pense qu'il y a pas de guerre ou rancune, eloko moko eza te. Motu to azosala makambo na ndenge na ye. Bango kutu baa na avantage parce que baa na vitesse de la koleka neti babiso ba Jordan Kusa. Moi je suis vrai. Peut-être on est aussi réservé un peu, je te sens un peu réservé. Réservé par rapport à quoi? Non, nalobi bango kutu baa na vitesse par rapport na nga parce que bayokaka bango tya na kini, nga bayokanga te. Peut-être qu'il fallait kutu nga nazela date yango eleka mpo nga natya. Mais soki natie, parce que nga na sûr na nga. Na sens on est réservé par rapport à Tu es un peu réservé, hein. Par rapport, il y a message, il y a pasteur Denis Lessi, le 18 décembre. Pasteur Denis Lessi apesaki message na bino ba musicien. Zwa ye na plateau na yo, tuna ye makambo na ye oyo alobaki, amieux place akorépondre. Mais yo poza musicien. Donc nga na musicien, genre ya bamusicien oyo ya olobela te. Oh, bosiliki nini? Non, nga alinga babêtise nde te. C'est-à-dire soki motu azodélire, adélire na ndenge na ye. Moi je suis pas là pour parler de Denis Lessi. Denis Lessi aa motu ndeti nga Adama Abadi, nga mpo na ye abadi te, alavaka ndenge nga nalavaka. Et puis aza wawa, soki aolanda émission oyo aocomprendre nani aoloba. Aza wawa, nga na wawa, donc ye akooleka ta aloba likambo moko boye. Donc tu n'avais pas aimé le message ya Non, nayebi na ngango te yango. Mais oyebi te ndenge osiliki makasi bo. Te, non, façon bando oloba na nga déjà naomona ondenge likambo oyo eza. J'ai pas besoin de ça. Je n'ai même pas encore fini, non, je n'ai pas non, encore non, fini. J'ai pas besoin de ça. Bato baolanda, je m'excuse so omoni mosusu humeur échanger. C'est-à-dire nga bagenre makambo oyo, j'ai pas besoin de ça. Tu sais, Dada, 20 ans en arrière, j'ai sali mon nom hein, à la presse congolaise, partout, partout, parce que j'ai défendu quelqu'un ou na sala na ye. J'ai sali ma personnalité. Tu vois, alors maintenant je dis que Jordan Koussa d'hier n'est pas Jordan Koussa d'aujourd'hui. Donc là, je veux que parler de moi, mes œuvres, un point, un trait. C'est-à-dire même là, So moto aleki afingi nga, ata afingi koko na biso akufa kala, na orépondre ye te. Parce que j'ai compris une chose: bato wana oyo baofinga wana e na oluka ye mpenza entre mibali, aotya genou na ye na se. Donc moi je pense, lukanga hors caméra, loba nanga oyo koloba nanga. C'est-à-dire soki na caméra boye, d'abord oza lâche, oza hypocrite mpo leki ofinga ndeti nga boye na télé. Yo moso ofandi, ozotala mpenza, omonaka no me moto ntina ofinge boye na nzela koko écrase. Mais wamutakande. Mais lokolo ozomona kaka ke bato bamona mpe yuma te, bato bamona mpe kaka ke noko ose, parce que oyebi ke po apola jaja. Voilà, donc ça dit nga, ce genre de choses, j'ai pas besoin. Là, j'ai besoin plus que bato bayoka message na nga, bato baluka bakende na page YouTube na ngai, Jordan Kusa officiel. Naza ba Instagram, Jordan Kusa officiel, Jordan Kusa artiste chanteur, Facebook Kusa Jordan. Bato bakende kuna na plus na besoin kala na nga ete yango. Parce que tu sais, eya nga naosala basuccès na baquartier latin, nazala na mwasi na palais te, tu comprends? Je vivais qu'avec mes petits frères, bapagi Kusa et tout. Nga na bandi kobota après quartier latin, ke navandi na mwasi après quartier latin. Jeunesse wana tout ezalaki baconnerie, baloyenge, bakiyake. Comme na sportif, na exploitaki mpe trop côté art wana. Mais après détruisaki nga. Alors lelo na nga nango sous besoin te, mais c'est pas que nakomi yuma. Bato bazoyeba, bayebi, baocomprendre que c'est un guerrier qui parle. Mais naza kaka koéviter nakota na baterrain moko glissant et tout. J'ai pas besoin de ça. Donc Denis Lesi, yamba une émission na yo, tuna ye à répondre yo na makambo à répondre yo. Maintenant, à travers ton émission, soki Denis Lesi a mentionné kombo na nga, ozongeli ngai. Atiaki bamission en général. Non, kasi en général ataki kombo mutu te. Ndeni mutu alobi en général, yo lingo bando. Te, nasilisaki kutu te. Parce que namonaki ka déjà ke ça ne sert à nasilisaki rien. Même pas question na nga. Olobi atangi na ekomba mutu te. Atangi komba mutu te, mais alobi, apesi message epa bamusicien. Molingi kaka oloba. Oyebi basérie moko, ndeko na Non. biso. C'est-à-dire dada, yo olingi kaka oloba. Parce que tu es musicien. Non, yango nalobi, toza nango besoin te, toza nango besoin te. Na Denis Lesi nanga, peut-être tosambelaka même Nzambe. Différence kaka parce que église na ye eza église na nga te. Donc aza kaka mutu ndeti nga, akosala mpe baerreur ndeti nga nakosala baerreur. C'est-à-dire tozwaka bapasteur, tondire basantu, ondire mpena bango batutanaka na Nzambe. Na ngai na bango toyebi na biso Nzambe te. Oh. Eh, na ngai na bango tolukaka nde biso tout tokota na royaume des cieux. Donc je peux pas lui juger en tant que homme de Dieu. Et qui suis-je déjà mpona kojuger oint ya Nzambe ndenge balobaka? Nga mpe na oint ya Nzambe. Biso nyonso. Tu comprends? On est tous des oints de Dieu, sauf que Nzambe ayebi façon azoutiliser mutu na mutu. Donc moi je pense, au moment opportun, soki ozwi ye Denis Lesi, soki atangi nkombo na nga na makambo na ye, ozongeli nga, osentir sikoyo okende bon, Jordan ayeli Denis Lesi. Osi loto atangi na ye nkombo na nga te, alobi bamusicien en général. En général, baoyo nyonso babimisa nzembo, album na décembre. Ozolinga kaka. Te, nazoko. Dada, j'ai pas besoin de ça. Denis Lessi n'est pas un dieu. C'est un homme comme toi et moi, toi na chair. Mais akosala pe erreur, tout comme akosala ndenge nini. En tout cas, Denis Lessi, je te respecte comme un homme de Dieu. Ba propos na yo teni, je n'ai même pas besoin ya koyoka yango parce que ngai ezo concerner nga te. Yango nazoyoba na dada, aolinga ya na nga na baterrain moko boye. J'ai pas besoin de ça. Donc bamusicien oyo ekodéranger bango na bapropos wana, je pense que baoleka baoleka. Bamusicien mpe no baréagir te, ka bachroniqueur nde basepeli nango te. Voilà, le problème, c'est ça aussi. Soki bamoni eti balobaki, balobi mpe wana. Wana mpo boluka nini? En fait, etali bino te. Bosala makambo na bino ya journalisme na bino, botika Denis Lesi na bapropos na ye. Et je te dis que ndeti nga boye na vrai, Denis Lesi ayebi ke oyo Jordan kusa babela nkolo. Soki nga nasepe na likambo na ye te, naoke luka ye nde place avandaka. Naokende luka ye, tosololi vie na petit na ye. Et en tant que bawawa, todéveloppe. Mais nga na kokota makambo ya boye te. Ezaka ndeti tofandi boye, bon, tosala kaka boye. Président ya République alobi couvre feu mpo na Congo. Toza na couvre feu te? Toza nango. Tozotosa te. Tozotosa. Osi otatangi komona yo dada te ke couvre feu wana, dada, yo nde obima te. Soki atangaki kombo na yo, oya mpe nde orevendique ndenge nini. Mais neti mpo lobi, soki Denis Lesi alobi bamission en général, moi je pense qu'il est dérangé. Et puis aprécisaki mabe ka nde. Bon, voilà, j'ai pas besoin de ça. Ndenge olobi, alobaki en général, nga mpe na oloba en général que même bino bachroniqueuse machin, bokipe ye te, azosala makambo, ayebi makambo na ye azosala. Comprendre, c'est-à-dire que mutu oyo asalaka motu mabe, ndayeba jour moto yango akokufa. Ndeti nga boye, nayebi nange eloko te, donc nali koma masolo bongo te. Omoni, apola jamais bato baa na na besoin kosavourer yango et tout, que Jordan Kusa Mabela Nkolo, ça fait longtemps, qu'est-ce qu'il est devenu? Obani de boataki ngo komi monene, na ndimi yango na osala efo nakita mwa moke. Ok, apola jamais ozo préparer biso nini, baconcert par rapport à baséjour na Kinshasa? Tozela nini à part déjà générique ebimi? Non, pour l'instant naza nano na besoin ya concert te, nano na besoin navandisa nanu makambo. Ah, c'est que toza nono na Kini awa. Na Kino te. Nayebi. Nga nakuyakuya te, kinois mpena ya osakana te. Un vrai wawa. Né, grandi Bandalungu, un vrai wawa. Na mingi to bawawa baosepela. Nde nini yango esu bawawa biso? Te, tikaka toza na bawawa. Biso siko tocomprendre te. Premier kutu te, nde na bawawa, un vrai wawa qui se respecte. Ah, comprendre. Azo se retrouver, puis baosepela parce que na démasqué mwa côté moko oyo bato balinga bayeba ya ngai, bacomprendre ke kiwawa déjà ezali. Ok, donc baconcert eza te, baprogramme eza te? Pour l'instant j'ai rien prévu. Na bajimi sita tozosolola plus nde nini faut tomema promotion ya bord. Ah, toa plus na besoin bord ekota kota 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 ya tomonaka bato bakomi na bosenga nango. Nde nabeti sikoyo mbela bamusicien et tout bamonana, nayebi ke na Congo bamusicien baza ebele. Ebele. Donc jusque là non, obandi barépétition te, eloko te, oza na programme moko te? Jusque là naza kaka moto azocoordonne. Jimmy Sita soki abengi ngai: "Mabela Nkolo, lobi ifo leka na émission boye." Ngai nake kaka, naleki. "Lobi ifo sala boye." Mais na clip quand même tomona bato babinaki. Non, c'est à dire que eza groupe ya bato oyo basanganaka, barepetaka. Nga na ye nasoli na bango, nafuti bango, basaleli nga mosala, c'est tout. Eza te ke ndeti boye, par exemple nde basaleli nga clip boye, so namoni bango na clip moko boye, nakomo fâché. Bino nde nini na clip akingani? Est ce que etalinga d'abord nini elakisaka nde babini mpa na nga, baobina mpe bongo mpa motu wana? Non, nga mpa na nga, c'est-à-dire ngai moko déjà na coache bango ndeni je ifo ekende bango mpe na mayele na bango, babakisi, tosangisi na ndenge mabe te. Baclip ebimi, mais omona bato babini bongo te. Ah bon? Eh, baclip ebimi, omona basynchronisation wana te, accoutrement, omona mpe keno bajeune balati mpenza relax, banini, tosala osati mpendake miziki ebeti wana eza miziki ya poto te, nde miziki ebetama nde na Kisasa. Confusion sikoyo nde yango wana, bato babeti miziki na Kine, bakoma olinga bacomprendre: "Ah, est ce que Jordan aokosa te? Batindaki bo wana, basala yango awa te." Non, nasala yango na poto. Bale petit kurukuru, bamas bas, bailele Cambodge, motuli papa na Shilo, badustin maestro, batibas charismatique, bamijo sente, c'est-à-dire bajimi Mbonda, nasali yango vraiment na France. Nayebika mikolo mosusu kutu ezalaka kozala César Loboko mpenza aye koassiste nde nini boulot ezokende. Mais tu as déjà un producteur? Congo, mpo bayokela mawa, il faut olakisa bato kaka ke ozanga. Voilà. Olakisaka bato kaka ozanga. Na Congo na biso, soki omolakisa bato ke oyo oza nango, omona makambo na yo. Mais au moins naza na motu moko, Willi Likai, le grand Moscador. Ye azalaka na États-Unis. Willi Likai, le grand Moscador, franchement c'est un frère pour moi, parce que makambo asalaka na nga, je pense pas kasala yango na bato tout. Donc ye nde soki ezaki na contretemps, ye nazongelaka, ye nazwaka basolution. Nde nazofélicité ye pendant bacovid oyo, baconfinement, na parvenir kobimisa mwasi na ye mpena na Kinshasa, aye États-Unis. Mobali atembe, Wili Likai, mobali ya libinza. En tout cas big up quoi, yo mpenza oza mobali. Wili Likai Lika Muscador, naondimi ti sikoyo vraiment mobali. Ok, eloni okoloba na bafanatique no nyonso, bato nyonso déjà bazo consommer Apola jamais, okoloba na bango nini à travers de notre? Bato bolinga Jordan Kusa, botala nga Jordan Kusa ya lelo. Il faut pas botala nga Jordan Kusa ya hier, parce que peut-être na hier na blessa bino, peut-être na hier. Nasala makambo oyo esepelisa bino te. Donc botala nga Jordan Kusa ya lelo. Et je dis et je redis toujours que avant na nga tokala na nga, natindamaki. Avant na nga tokala na nga, bapusanga, il fallaki nasala volonté ya motu. Na nga na bino toyebi, il faut kende poto, il faut futaka palais, il faut ozala na cheche, il faut otosa oyo kolo orchestre azoloba. C'est vrai que mingi balobaka: "Ah, oyo bahypocrite, balâche." Bazalaka kuna, bakoka koloba te. Yango nalingi bocomprendre que même bino, soki osalaka pa moto, je pense pas kokoloba mabe na ye, mpo oza nano na besoin na ye. Mais nga au moins nabandaki koloba yango déjà pendant que tozalaki. Bino nde bozalaki kidiba. Yango moni nga naleka na TV te, nafinga kolo orchestre oyo nazalaki avant, mais nalobaka plus oyo eza vérité, parce que je suis vrai. Nde bino bato bokomprenanga bien te, omonaki oyo abudaki, alobaki bo. Je suis pas du genre. C'est vrai, naza nduliste ndenge bokoki imaginer nde banduliste bazalaka, mais naza un peu exception ya bamusicien. Nga vraiment naza exception na bango. Alors bapropos na nga peut-être déranger mpe bino nde tosola boye, je m'en excuse, parce que naa mutu naa saint te. Mais mingimingi apola jamais. Ndenge nauta kopesa bino programme que le 21 janvier, Affaire de love, c'est-à-dire apola jamais, mais tokati yango 4 minutes sans dédicace, ezobanda koleka na Trace Africa. Eyoleka, je crois, pour 2 semaines. Trace Africa to Trace Kitoko? Non, Trace Africa. Ah, ok. Trace Africa ekoleka, je crois, pour 2 semaines. Ebaleka peut-être trois fois par jour. Naka na besoin bopesanga place oyo nazomérite. Naza na nga wana te mpo na critique un tel, na critique kingandi te. Nga, rassurez-vous, soki prochainement nakoleka na émission ya Dada International mpo na clashe motu, seke moto anga sokolinga faux. Moi, je pas de conflit avec n'importe qui, c'est-à-dire que depuis musique ya Congo ebanda, nazalaka bien na motu nyonso et je respecte tout le monde, sauf que nalingaka nde buzoba te. Yango koyelanga babuzoba moko boye te, kolenga wana nde eleka te. Mais franchement, Apola jamais eza album moko ya bien. Toza na La Friandise, eza rumba, Sylvie Kakesa, La Friandise. Toza na Nteke Fiesta, toza na On va s'enjailler, toza na Zwanunga, toza na Sans toi. Nini so etikali? Jordan Kusa is back. Donc sept titres eza wana na balobokela bino yango. Moko moko moko. Donc tokozonga moko moko moko, malembe. Parce que na baradio déjà nazoleka, na niveau ya kini nazoleka ata na ba 14 chaînes. Naosala de sorte que album na nga wana ya liboso, Danger de mort, promotion esalamaki bien te. Mais cette fois-ci, pendant que naza sur place, ameka kosala eloko moko oyo ekozalaki na ngai na bino tosepela, et puis bopesanga place. Bapréjugé, bino bokoyeba. Bato oyo batiwaka, bino bokoyeba. Nga naza na nga ebembe. Ebembe ebangaka kopola te, eboyaka cimetière te. Nkombo na nga mosusu yango wana. Mais mingimingi bakonange na papa la. Merci beaucoup. C'était l'artiste Jordan Koussa. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Très cher internaute. Restez toujours branchés. Oh, bois kana ozongelo. Et olinga mabanga. Te, eza te olinga mabanga, mais eza que non, eza que ti tosala bémission boye, eza na bato moko. Si, na ozongela. Eh, vraiment, po tosali bongo te. Mais mpo nikanga nasali te yo. Ok. Beka, donc toza na ye. Oyebi bato baseka boye, bomona pe te. Oh. Nayebi masolo ya bwata boye, omoni bagentillesse, basourire makoboma wana pe te. Et puis soki alinga yindisela ya oyo komaka te. Donc na profite, bonne année na des affaires, Dede Bokeli, Willy Koussa, Jean-Marie Boto, Didier Lionzo, Godé Kimani, mes condoléances, autokufela papa na ye, José Pilipili, mes condoléances lisusu na Celeo Scram, akufeli mama leki na ye, grande sœur na nga, Bita, komone Brigitte, mais biso baintime tobengaka ye Bita, que son âme repose en paix. Tozela programme po toyeba ndeni tokoleka kuna na matanga wana. J'espère que na nga na bino toyebi makambo eleka na mboka na biso, mais totya mboka na biso na mabondeli, parce que Nzambe asala pour que Congo ezala bien, c'est-à-dire Nzambe abatela mboka na biso. Bato boya libanda, toprier mpe mpona Congo na biso. Biso mpe bato wana na kati, topriaka mingi mpona Congo na biso. Parce que soki Congo eza mama, soki mama abeli, omonaka ndako ezalaka bien te. Mama soki abeli, makambo ebele ekomaka bien te. Biso mama abeli pendant des années. Mère na biso Congo baviolaka ye, mère na biso Congo basalaka na ye bamabe nyonso mokili eyebi, mais tozala na bato akotela biso te. Donc Nzambe kaka nde un jour akota makambo ya mboka na biso Congo. Mais nalingi bino vraiment mingi. Jordan Kusama Bela Nkolo, Mister Ola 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 ola, agressivité britandela échange te quoi. Ok, merci beaucoup. Merci, restez toujours branchés sur Dada International Télévision. Merci na bino bopesa biso opportunité. Merci na famille na mobimba, en direct de Belgique. Fatou ya Yves Mwamba, je te salue, ma grande sœur chérie. Meilleur vœu aussi à ma maman chérie, mère Top Kilombo, Kamasa Zanga Génération, Ornella la vraie, Ortine, Kandakando aussi, de gros bisous à toi, Princilia et Alain Malik, de gros bisous, Anthony Thérésia, Kanyaka. Je vous salue aussi, Iris Obama, la lumière du pays, ma maquilleuse de luxe. Donc merci, hein, pour le make-up. Donc aujourd'hui, c'est joli, joli. C'est nayoki abwaki Iris Obama. Hein? Iris, ozawa, nazawa, mais tomonana te. So ezalaki na saison o. Oyebi Iris Obama, mabela nkolo ye, tomonana, tobeta mwa kati e osala bien quoi. Voilà, mutu na nga mpe otalinga bokwani mutu mabe oyosambela bien. Nayebisi yo likambo Fati Bomeme, je te salue. Restez toujours branché sur Dada International Télévision. Soki Nzambe azoyangani te, tomonani lobi. Beka derrière la caméra, merci pour les images, hein, et puis la réalisation de cette émission, Alpha Miezi, merci, en direct de Bordeaux, Père Double, merci. Merci beaucoup à Wani Evelyne, la grande dame de Belgique. Merci à Roberto Mbunga, en direct de Nantes, Nakata France. Donc, merci beaucoup. Au revoir, au revoir. On se retrouve très prochainement avec un autre numéro de cette émission. Au revoir.